Yaya e, yo moto ozobukana e, yo moto ozobukana. Mama Bijou ayeli bino solution. Koma kolo lopango na 2000 ya pamba. Hi! Mama Bijou alobi botalela biso, hein? Oyo azotala atala, oyo mpe azopesa biso confiance, bosomba, bopesa biso kaka 2 ans. Place wana toteka ngo na 2000, boya osomba ngo na 10 000. Place wana na 2 ans toteka ngo na 10 000. C'est le moment ya osomba. Bomoni bandako ya kitoko, eh? Bomoni bandako. Alors biso tozosala cité, totonga mboka. Toza na 4 hectares, 2 eza déjà na mikanda. Bozomona nazotiela bino video ya bato ya cadastre nde bazolinga sikoyo baya bandokatela biso baavenue. Mama na nga, mama Bijou alobi coopérer na nga, totia nkombo avenue, ata nkombo na yo. Mama he, okoyi otikali ti 2000 $ apamba, soki 2000 €, soki 2000 nini, ozwi lopango na yo, ozwi lopango 20 sur 20. Toza mosika te na macadam epai na biso. Voiture akete ekokota kitoko. Eza na baterrain mosusu, mama otunanga avant okota kuna, ifo okota na moto. Biso te, biso te. Babi bopesa biso kaka 2 ans, place oyo toteka ngo na 10 000 € ou bien 10 000 $. Lelo toteka ngo na 2000, eh? Yaka mbangu, yaka mbangu, baplace ezali. 20 esi ekei, 20 parcelle esi ekei, totikali nano na ba 20 ya koteka. Yango tozoteka. Mama Bijou alobi yaka, oza na besoin osomba deux parcelles, yaka, moma yango yo. Bandeko bosombi 20 bosombi deux parcelles, longonya na bino. Dans 2 ans tokoteka yango 10 000. Botala nde tokofula place oyo, botala ndenge tokosala yango. He Nzambe, botala baimage, mama. Awa tobimi na balabala, donc concession na oyo yango ebandi awa, eketi boye na avenue oyo, eye kokende boye place bokabwani na général. Ferme nzela ngo, yango ekontinue ya molai, ekei boye ya biso, ekesi oti wapi? Oyo ndako na ye, yango atongi nini na ye, yango oyo bapaysage na ye atongi, asali banzete ebele na balabala molai. Place bandeko batelemi awa, place ekaboli bino na général, balabala molai eketi na Prince. Oyo avenue ekaboli yo na général. Général yeyo, yo yeyo awa na coin oyo. Après toketi boye, oyo nyonso boye yo. Merci. Bonjour mama. Maître déjà ayaki, tobandi sikoyo deya mosala nde otindaki. Maître akomi nde olobaki te, mais akomi na ye bakala te awa, mais tobanda deya mosala. J'espère que omona mpe da maître ye mo yeyo awa, chef coutumier. Oyeba mpe Benjamin, mosala na bino eza nini? Asiko tokende bisika oyo na limite, bisika terre esuki wana, tokendaka banokita kota se. Ndako wana omonana bavoisin wana, bavoisin wana, bikali wana omona wana, bavoisin. Mpona awa soki awa mpona place na limite oyo, bavoisin asi omona ya balabala oyo awa, limite na bavoisin, bavoisin oyo, bavoisin na ndako na bango, oza bango pembeni, bango yeyo. Tala bango ndenge basala, tala bango ndenge basala. Bana poto mpe kaka, bana poto mpe kaka. Tala bango ndenge basala, bango ndenge basala. Oyo nkolo place oyo awa avandaka awa. Oyo nakei place bamaître bazali. Tobandi sikoyo kokita.